Création na innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi. Et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omatio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomonaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya bafaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali po na bino bosalaka bafaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi que se présenter devant la poste télévision na bino pona ko présenter bino journée bino bolingaka mingi enfo linga la journée ya peuple pona peuple nango toro fona basona mso pona ko sino lenge au président de la République Félix Antoine Tshisekedi azala ki na mokolo ya mercredi tant on va la parler du peuple face na jeunesse et pas yot bakuna ki ye mituna ya ndenge na ndenge tel que la kapé na zeko na compte ya info linga. Face à face, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et l'ongona jeunesse de la République démocratique du Congo Wapepai président de la République et Sengela qui appelle sa réponse à mituna oyo jeunesse et tuna qui est na makambo etali question brûlante o ezali bongo na actualité ba jeune ba uta ki bisika na bisika ba yeki ebele pona kosola na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a recommandé ba jeune ba participer ebele na ba élection o ezali koya bazala kaka ba électeur te kasi bazala pe ba candidat vont ya sika ekota na ba nouveau multiple défi pona mboka na biso République démocratique du Congo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a exhorté na bango ba banir o nyonso ezali kosala pona koluka division entre bana ya mboka. Avoué na bango ki azali kotia espoir na jeunesse congolaise pona ko combattre o nyonso ezali ko toucher société congolaise. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a s'adressé à la jeunesse congolaise échange franc, liberté opinion na ba sujet o etali insécurité, chômage, pendenge na ndenge bazwa ki ba réponse ta mituna o batuna ki ebele. Tout ce la chef de l'État Bosnien Kosimba que chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi azala ki na 6e édition ya salon dénommé Expo Beton a parlé du peuple qui la capena a fait nos détails. Cérémonie
ya lancement ya 6e édition ya salon de réflexion sur la construction et infrastructure dénommé Expo Béton et les Kanaki Kitoko na palais du peuple. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azoki bar et salema qui est pas ya ba sénateur ya ville province à Kinshasa Bosimba qui porte ouverte oyo et conseil mabongo du 30 novembre au 3 décembre 2022. Na édition oyo bazali kolobela sur les 5 piliers oyo éco-rebati Kinshasa na horizon 2036. Objectif ezaka kamoko ya kwa achever réflexion oyo bandaki na 5e édition na oyo etali statut ya Kinshasa. Lokola Kinshasa ekoma lokola province kaka lokola ville te. Na kolande la réflexion ya ba politique ya modernisation ya capitale ndenge sénateur organisateur a expliqué qui na masolo ya primatie bosoko kosimba te premier ministre Jean-Michel Sama Lokonde Kenge ayambaki na mokolo ya mercredi 30 novembre na primature délégation ya groupe Fortus Future Industrie représenté par ya DG Yango Nadine Atso na pesi no compte rendu ya élément o Fortescue Future Industrie est partenaire na République démocratique du Congo na développement ya projet ya Grand Inga peba industrie verte notamment production ya hydrogène pour na ko permettre transition énergétique na mboka liboso ya bapandisango na terme ya bokutani na ye directrice générale ya Fortescue Future Industrie a annoncé démarrage na lombango ya ba travaux préparatoires après signature ya contrat na bango oyo ko intervenir kala mingi te yango nde ko permettre création ya ba emploi ebele na République démocratique du Congo. Boye bake DG ya Fortescue Future Industrie atalisi ndenge ayaki kokutana na premier ministre na réunion moko très excellente epai wapi premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ba échanger na ye autour ya grand projet ya Grand Inga pe ya ba industrie verte oyo ezali kosalema kala mingi te epai wapi a encourager bango po ete bayeba na kobanda ba travaux na lombango pamba te bazali awa po na ko signer contrat na bango après kaka ko signer yango ba kobanda ba travaux préparatoires oyo ekopesa misala pe ba opportunité ebele epa ba congolais na signature oyo ba kozwa ba engagement nécessaire po ete bazala na mesure ya ko engager ba travaux na lombango ndenge DG ya Fortescue Future Industrie Madame Julie Schutleworth atalisi osimbake après signature ya contrat yango ekofungola ba voie ebele ya ba projet oyo eko développer à travers 145 territoires ya République démocratique du Congo pour na ko matérialiser vision ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a encouragé bango à lobby dès que kaka ba signer contrat wana ba démarrer ba travaux yango ndezali raison oyo a pesi pe a lobby na bango que ba se mettre na lombango na kosala misala po ete kofungola ba porte belé po na bana mboka. Na masolo mususu bosoko kosimba ete gouverneur ya province ya Haut-Uele Christophe Nanga liboso ya ba député pour na ko répondre na ba mituna oyo batuna ki na tuna zaki kwa na compte ya info lingati. Na maloba na ye oyo azwaki bongo 1h55 boyebake autorité provinciale arandaki ba hommage et pas ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona ba effort oyo azali kosala na faveur ya kimia pe sécurité na République démocratique du Congo pe kolite contre corruption na mboka avant ayebaki na ko saluer collaboration na ye entre gouvernement provincial pe organe délibérant oyo et ko permettre na Haut-Uele ya koyeba kozala bongo modèle po na ba province mosusu na ordre boyebaki
371 milliards 244 centimes 54 francs congolais. Yangonde bosengeli kosimba na lulendo pe na kanza nyonso lenge Christophe Baseane nanga atalisaki na ba eli provinciaux oyo bazalaki présent na salle sur 20 bazalaki bongo 18 ke projet yedit budgétaire oyo une fois ba validé yango et ko permettre na gouvernement na ye ya ko poursuivre ba travaux ya ba infrastructure routière immobilière et ko accompagner gouvernement central na gratuité ya enseignement de base couverture ya santé universelle promotion ya agriculture pe poursuite ya mise en œuvre ya programme ya développement local ya basa 45 territoires ba prévision budgétaire oyo et koye banana accroissement ya 52,14% par rapport ya budget ya exercice 2022 chiffré ya 244 milliards 17 millions 914 045 centimes 89 francs congolais oyo ezali noté dicté na augmentation ya part ya ba recette na caractère national alloué na province ezali bongo 150 349 002 francs congolais. Augmentation ya ba recette oyo ekouta na caisse nationale ya péréquation ekozala bongo 84 milliards 799 805 961 francs congolais. Ba recette propre ezali bongo 49 milliards 294 160 239 centimes 49 francs congolais. Pe ba partenaire technique ezali bongo ya 39 milliards 225 872 261 francs congolais. A souligner que chef de l'exécution provinciale avant nous a rappelé contexte sécuritaire, économique, paix sanitaire où ezali difficile et pas puis gouvernement a déposé projet edit budgétaire na faveur oyo pona ko plaider na réception pe adoption et pas yaba eli na sima ya exposé ya 4 groupes parlementaires ya assemblée provinciale boyeba Christophe Baseane nanga a sollicité pe a obtenir 24 heures pona koya ko répondre ba préoccupation yaba eli. Na masole ya santé bosenga kosimba ete 1er décembre mokili mobimba eselebaka journée mondiale ya lutte contre le sida. Info lingala meki mo mke kolobela bino journée yango. Journée internationale du sida ezalaka célébrée chaque le 1er décembre yambula nyonso 25,6 millions ya bato bazali ko vivre na maladie oyo etali VIH. OMS Organisation mondiale ya santé ye azali ko senga batia fin na inégalité wapi pai région africaine ezali la plus touchée na maladie oyo etali sida ndenge directrice régionale ya OMS Afrique a expliqué ye affirma qui na cadre ya journée oyo ya le 1er décembre pe a expliqué ki lisusu ke bambula wite koleka après depuis ya riposte oyo etali VIH bokeseni ezalaki kaka ko persister na niveau ya ba service ata oyo eza na yango pete lokola dépistage pe traitement na message oyo asalaki directrice régionale ya Organisation mondiale ya santé pour l'Afrique asengi basala ke bakitisa to oyo makasi na maladie oyo ezali kotungisa bato maladie ya sida na pembeni ya maladie mosusu oyo bazali kolukila yango pe solution pona année 2022 baretenaki thème oyo égalité lelo eza appel pona koagir na oyo etali bokeseni pe kofrene maladie oyo pona kosukisa yango. Organisation mondiale ya santé Afrique bazali kosepela na progrès oyo ezali kosalema pe kozala réaliser na ba secteur oyo na bane ute koleka 44% eza nombre ya bato oyo bazali infecté pe 55% des taux ya mortalité to pe bato oyo bauti kokufa na maladie oyo eza lié na sida ndenge directrice régionale ya OMS atalisaki.
Namasolo Moussousou Simba a été distinguée première dame de la République démocratique du Congo, Denis Nakiro Tshisekedi, a participé du 28 au 29 novembre à la conférence mondiale sur la prévention de violences liées à la conflit. Stéphane Skande a fait nos détails. Affronter injustice na ba action peko apaiser souffrance et sa démarche oyo première dame Denis Nyakiro Tshisekedi à Salaki na Londres session plénière ya conférence initiative internationale pona wetali prévention ya ba violence sexuelle liée na ba conflit et pesa qui esika epa ya épouse ya chef de l'état Denis Nyakiro Tshisekedi a s'exprimer aloba na mokili cri ya détresse ya population ya mboka na ye o bazali ko agresser bango injustement epai ya Rwanda pays voisin liboso ya ba partenaire agence ya Nations Unies représentant ya gouvernement première dame ya République démocratique du Congo atalisaki ndenge population na ye azali ko souffrir kuna na est yango ezali kosala ke bakaya ba viol ezala ebele triste réalité o ezali konéantir ba effort o déjà basala na mboka pe ko rendre justice pe ko lisusu ko accorder réparation na ba victime ya ba conflit o eutaki koleka na maloba na ye première dame asalaki intervention moko urgente pe caractère interpellateur. Martin Luther King a un jour dit, je cite, une injustice où qu'elle soit est une menace pour la justice partout. Nous sommes tous inéluctablement pris dans un réseau de relations mutuelles, liées par un dessein commun. Tout ce qui affecte directement quelqu'un nous affecte tous indirectement. Fin de la citation. À présent, une guerre injuste est menée contre mon pays, la République démocratique du Congo, par des groupes terroristes soutenus par le Rwanda, et cela nous concerne tous. Un cycle répétitif de conflits au cours desquels le viol a été massivement utilisé et continue d'être utilisé comme une arme de guerre. Il va sans dire qu'en l'absence de conflits, nous n'aurons pas à déplorer toutes sortes de crimes graves dont les violences sexuelles. Il est donc plus qu'urgent de travailler à la prévention de ces conflits et de promouvoir ce qui unit plutôt ce qui nous divise, et ce, dans le respect mutuel et un élan d'amour et de fraternité. Champion global ya Nations Unies na makambo etali lutte contre conflit Denis Nyakiro Tshisekedi a saisi rendez-vous ya Londres pona ko inciter ba dirigeant ya monde basala bongo mosala malamu pe ko dénoncer lisusu ko arrêter pe ba agresseur oyo bazali ko luka violence sexuelle esilate lutte contre violence sexuelle eza pe ko punir ba coupable ko prévenir ma nouvelle violence oyo ndenge Denis Nyakiro Tshisekedi a concluraki avant abima bongo na salle. Compagnie africaine d'aviation CA a présenté bino ba avion nemi ba le Airbus A 330 et la capacité à plus de 300 places dans la commentaire haut. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola kokodikoko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te et comme il est lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kita na ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobana na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boye ba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion
oyo bomonaka na international bakompagnie aérienne de renom mpe crédible nde basalelaka yango. Bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne, veut dire na Machaft mpe bapays européen ebele. Kutu bato ya bafere mpe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko mpe bopeto na luxe na yango, surtout mécanisme ya sécurité eza nango. Chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotikala koyoka yango te. USB na pointe pour na chargement ba téléphone to pe ba utilité mosusu. Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na 2 classes, first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges. Classe économique pe ezali pour na bino bosalaka bafere pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka. Sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA. Avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo. Bana Congo pe bapaya basepeli. Ah oui, CAA mfumu na ba innovation. Deuxième avion Airbus A330 yango ekomi. Bosengeli koyeba ete oza na posi ya kovoyager bisika nyonso na monde. Agence ya Eric Travel ezali wana mpona koyede bino na bademarche natali kayelaka mpe na pesi bino compte rendu ya elema oyo. Freedom. Freedom. Omitungisamaki mingi mpona kobima ya banda ya mboka bana ya Kinshasa ya République démocratique du Congo balia yo bambongo ya ndenge na ndenge na baagence ya pambala tisiko oyo ozali kovanda kaka na Kinshasa mbongo na yo ekenda na mai komitungisama na yo lisusu teo tika na betela yo lisolo ya agence de voyage ya sur awa erataka te. Le boss, le jeune lion moto oyo amikotisa na masolo ya voyage ye oyo le boss ADG Eric Mwamba ya agence Eric Travel bakisele lisusu ambassadeur ya développement. Agence de voyage Eric Travel emesana na masolo ya voyage pona kosunga bandeko na ye bakongolais oyo baza komitungisama na masolo oyo etali voyage. Awa oza na posa ya kokende na Chypre pona ko poursuivre ba études na yo kobeta tour na Dubai kokende na Afrique du Sud, Égypte, masolo ya Express Canada, États-Unis, ba pays Schengen pe misusu. Awa na Eric Travel e ratakate. Awa soki oye tika na betelo lisolo ba service o nyonso oza na posa na yango na agence Eric Travel okozwa yango na pete. Ndeko awa eratakate ye moko ADG Eric Mwamba akolandela yo masolo ti okokende awa na agence Eric Travel sur prise en charge eza bongo assuré wana kutu biakoloba eza lisusu te na Eric Travel zala na yo à l'aise oye o voyage na yo déjà zwa ba adresse oyo na 11e rue limité mosika te na INPP agence Eric Travel ezali wana bino bana ya changu bokende en face ya entrée Kimbuta Eric Travel na ngambu ya Masina oza bongo na funa baza bongo na 2 adresses ya liboso en diagonale ya district de la police juste avant arrêt Kingabwa. Deuxième adresse pene ya place des artistes tala na ngambu côté ya station Engine otuni Eric Travel bakolakisa yo bongo bino bana ya Lukunga na Kitambo magasin pene ya Facebook na Eric Travel okeyo komona mboka nyonso oyo lingi pe oza na posa na yango ya kosamba ezate. ADG Eric Mwamba confirmé na masolo etali voyage batikela yo bakomela pema. Na masolo ya santé bosenge kosimba ete potopoto ya malonga ezali kaka moko na kombo ya Protiva peze na kokipe mukolo te pe mwana te neteli kayelaka penda pesi no badeta. Protiva, bongo bébé ni pipi, c'est etumbana pota. Ndeko na malika mimi mwa ezole la makasi bo ezole kanti na balabala. Yeka boye alia na pasi mwana oyo. Mwana ko alia na pasi te, est-ce que biloko azolia oyo azosepela nango? Tala bébé pro, ye alia
naza kupesa bino Jean-Pierre ya mwana oyo Bebe Pro banda kuma kuria ariaka kaka Protivap butala ekole linai Protivap kitoko na miso elenge na munoko misala na nzitu ya bana pona société ya santé ya bana esengeli baliaka potopoto Protivap tala lelo yo Bebe Pro akoli malamu po ariaka potopoto Protivap bina kuna chimagate bébé toke baya bayango chante kitoko ntoto makachi mboka mobimba echite ingia ha Protivap potopoto kitoko pona ba bébé pro famille Mpiri, famille Misidi, Kasindi, Ngai baza na makoyebisa na baninga pe bayebani na bango liwa ya mama ndeko yaya koko cousine pe nièce na bango na kombo ya madame Mpiri Epine Brigitte ye akufaki depuis mokolo ya le 22 novembre 2022 na hôpital ya clinique Ngaliema. En attendant Bobimi matanga eza kosalema na quartier Lukunga avenue Loboto numéro 6 na commune ya Ngaliema. Programme ya matanga eza boy vendredi 2 décembre 2022 de 19h tina tongo veillée mortuaire et kosalema na salle La Grâce 6 avenue Victoire référence maison communale ya Kalamu. Samedi 3 décembre 2022 levé à corps et kosalema na morgue ya clinique Ngaliema. Bokundami et kozala bongo na nécropole entre terre et ciel. Tika ete lié bisi oyo ekomela bato nyonso bayebi famille Mpiri pe Misidi, particulièrement Brigitte Mpiri Epine. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les autres. Bolingaka mingi ya folingala journée la peuple pour na peuple ko mbona na suka kasoka mona bon te sont photo pesa merci mingi na Igor Tingwa zaki bon estimé à caméra montage estimé bon na Christian Kengebe ni bosé ko simba ete journal oyo zaki bon supervisé na yemoko hérité mapinde muna sous coordination Stéphane Skande to côté même kolezali ko ya au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di et commandé domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola koko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omati okita na yo te po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ya avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui fatigue okotikala koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali po na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage na ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele ntimba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli
Ah oui, CAA. Mfumu na ba innovation, deuxième avion Airbus A330. Yango ekomi.